Bunya na katikati ya Ituri esali bambula ebele lelo CAA azalaki lisusu kokende kuna te kasi sikoyo tozongi. Karibu kwetu. CAA aza na sengo makasi ya koyebisela bino ke azongeli bavoli na ye en destination ya Bunya. Bavoli yango ekobanda kosalema na avion na ye ya Airbus A320. Karibu. Reprise ya vol CA1 na Kolwezi et zongi déjà à partir il y a le 13 avril 2026. Bon réserver déjà ba place na bino. Bon début de semaine, l'Indignon Soya, journal à peu près info lingala nevi ki ozaki beli boso poste téléviseur na bino. Pour la journal bino to font la masolo éducation pour signaler bino que ba élève finaliste ya secondaire ya République démocratique du Congo a démarré qui déjà ba prévu il y a session ordinaire il y a examen d'état édition 2025-2026 le lundi 22 juin na étendu mobimba République démocratique du Congo bolanda ba détail nengo. Lancement officiel, il y a 59e édition, il y a examen d'état, édition 2025-2026, et Salimaki Kitoko Wapiepai, ministre d'État, ministre de l'Éducation nationale, puis nouvelle citoyenneté, Raïssa Malouye, a lancé officiellement lundi 22 juin, na province éducationnelle, il y a Okatanga, session ordinaire, il y a 59e édition, examen d'état, et jury national, il y a cycle cours professionnel, et la Salimaki Kitoko, Bosimbake, et ça organisé du 22 au 25 juin, Netondu Mobimba, il y a République démocratique du Congo, Naba centre et frontière, épreuve Oyo, et Sangisi Bongo, 1 882 742 candidats, na cycle lent, Wapiepai, 483 842, Bazaya Bassi. Baza Bongo réparti na 3276 centres, il y a passation na cycle cours professionnel Bango Nangambo na Bango 6237 candidats, Oyo Bazali réparti na 252 centres. Na locution na ye, ministre d'État ye a réaffirmé que rôle central et éducation na transformation nationale na droite ligne ya vision ya président de la République Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo a félicité qui paie progression ya taux ya participation à ba fille wapi pay 42,9% na 2025 p 44,6% na 2026. Wapi pay a illustré ba avancée enregistrée na matière d'accès pe maintien ba fille na kokende kelas. Ce que les bons n'angambu ya primature pour nous signaler bino que Premier ministre Judith Suminwa na Toulouk a présidé qui vendredi 19 juin la séance de travail consacrée na ba dernier préparatif ya programme présidentiel de Bougène congolais au lancement officiel na yango ezali bongo confirmé on a les 30 juin pour la reportage tel qu'il a fait. Premier ministre chef du gouvernement Judith Suminwa Tuluka a présidé qui vendredi 19 juin séance de travail consacrée à la dernier préparatif à programme présidentiel de Bougène congolais. Lancement officiel Nango et ils allaient confirmer le 30 juin 2026. Ils allaient destiné pour nous répondre à des défis employabilité ya ba jeune et ils allaient représenter près de 65% de la population congolaise. Programme Oyo, Ezali Bongo mise en œuvre. Il y a premier pilier, il y a programme d'action, il y a gouvernement 2024-2028, accès à la création d'emplois, protection, il y a pouvoir d'achat, il y a ménage. Na restitution na ye ministre ya entrepreneuriat et développement PME Justin Kalumba a rappelé que initiative Oyo ezali engagement ya président de la République en faveur ya création d'emplois massifs durables et décents nanzela ya entrepreneuriat pe na différents leviers institutionnels. Programme de Bougène congolais ezali ko se reposer
na 3 axes complémentaires: formation professionnelle pour adapter les compétences dans les besoins et marché, emploi et l'égalité na chance pour promouvoir accès équitable na opportunité nyonso pe na entrepreneuriat destiné pour favoriser création et développement de entreprise pour créer des emplois et singeli ba entreprise pour kozala na ba entreprise compétitive et singeli main d'œuvre qualifiée oyo ezali ko répondre na besoin réel ya marché ndenge Justin Kalumba Mwanangongo atalisaki. Financement et programme écossais reposé na partenariat entre l'État et les partenaires. Enveloppe globale il y a 1,3 milliard de dollars américains et la répartie na part égale entre budget national et contribution à partenaires dans le développement et organismes publics mosusu. Ministre et entrepreneuriat et PME a précisé que par Oyo ezali à gouvernement ezali bongo 110 millions de dollars américains par an. Puis ils ont déjà sécurisé pour le second semestre 2026 dans un collectif budgétaire. Programme Oyo, ils ont prévoir dispositif Moko et Kolandisama pour nous permettre de mesure et emploi pour l'entreprise où ils ont créé dans souci de redevabilité et efficacité. Nangambo Mosos ba mécanisme ba garantie pour instruments financiers innovants yango et kozala mobiliser pour nous faciliter l'accès à ba jeunes entrepreneurs et na financement pour nous attirer ba nouveaux partenaires. Selon Justin Kalumba, initiative Oyo ezali prolongement et recommandation Oyo et Outaki na table ronde nationale et emploi et entrepreneuriat jeune convoqué en novembre 2025 na président de la République. Chef ya gouvernement na occasion Oyo a insisté na nécessité ya assurer couverture équilibrée ya territoire pour veiller na juste prise en compte de la réalité urbaine et rurale. Programme Oyo ezali ko privilégier méritocratie dans la sélection de meilleurs projets et plan d'affaires et ko garantir égalité à chance dans la début jeune congolais gouvernement souminois alingi à transformer potentiel démographique ya pays na levier ya croissance et ya prospérité. Initiative Oyo ezali moko ba traduction concrète ya premier pilier ya programme d'action ya gouvernement 2024-2028 Oyo ezali kolobela création d'emplois, amélioration des conditions de vie des Congolais locaux la priorité stratégique. Vice-premier ministre, ministre de l'économie nationale Daniel Mukoko Samba a clôturé qui mission économique na vendredi 19 na province ya Sankuru étape ya Lusambo chef lié à province na ba échange pe ba visite ya ndingi na ndingi pour l'entrepreneuriat ya Nathalie Kaila pe héritier Matini. Vice-premier ministre, ministre de l'économie nationale, Daniel Mukoko Samba a kobaki mission naye vendredi 19 juin 2026 na province ya Sankuru. Na étape Oyo ya Lusambo, chef lié à province, et zalaki marqué na ba visite sur terrain, ba échange et longo na ba autorité locale, pe ba consultation ya ndenge na ndenge et longo na ba opérateur économique. Na arrivé na aérodrome ya Lusambo, vice-premier ministre, ministre de l'économie nationale, Daniel Mukoko Samba, a salaki évaluation ya état d'infrastructure aéroportuaire. A salaki na ba responsable ya aérodrome, pe le sous bango ba présenter qui est ba contrainte relais oyo bango bazana yango pour na fonctionnement na bango. Boye likambo etali piste ya atterrissage molai na yango ya 1200 mètres, pe na large na yango ya 21 mètres, yango ezali ko présenter lelo ba capacité moko ya résistance limitée na 5 tonnes. Et sengelaki kosala projet ya réhabilitation pe ya allongement d'infrastructure oyo initié depuis 2015. Kasi suite na ba mission na ye avec expert ya régie de voies aériennes RVA na Mokuse oyo bayaki wana ti lelo ezali ko demeurer sans suite. Ba responsable locaux bango pe ba évoquaki besoin ya renouvellement ya parc automobile ya RVA. Boyi ba question énergétique yango pe ezalaki bongo na centre d'échange entre vice-premier ministre et longo na batu nyonso atalaki pe ba équipement oyo ezali disponible na site boyi atalaki ba exploitation oyo ezali bongo limité pe absence ya source d'alimentation oyo ezali adapté. Na tina wana ba discussion na bango ba engagé ki mingi batali pe singeli agence nationale ya électrification pe ba service énergétique na milieu rural pe périurbain en ser na Mokuse et bana kokota autour ya ba solution responsable
pona oyo etali installation ba panneau solaire eye bana kopesa tope ko alimenter aérodrome oyo na délai moko ya mokuse. Vice-premier ministre akobaki mission na ye bosimbake a président ki réunion moko ya sécurité, réunion ya travail oyo esangisaki ba membre ya conseil provincial ya sécurité elongo na ba responsable ya ba service public ba échange na bango et permetaki mingi ko ressortir ba principale difficulté oyo bango bazali confronté na yango pona administration locale lokola insuffisance ya ba moyens logistiques pe lisusu ba contrainte ya mobilité ya ba service na bango instabilité ya réseau ya communication pe déficit ya ba infrastructure ya ndenge na ndenge ba difficulté oyo ezali lié pona paiement ya ba agent ya l'état suite na absence ya ba établissement bancaire na province na bango. C'est des missions importantes parce qu'elles me permettent de mieux comprendre ce qui se passe sur le terrain. Et qu'est-ce que je cherche? Renforcer l'activité économique à travers la République. Parce que l'économie de la RDC, ce n'est pas que le cuivre, ce n'est pas que le cobalt, ce n'est pas que le Haut-Katanga, ce n'est pas que le Lualaba. L'économie de la RDC, c'est toutes les 26 provinces. Ba participants ba insistaki mingi na urgence ya ko renforcer les infrastructures stratégiques mingi réhabilitation ya aéroport ya Lusambo penzela na yango to accès oyo ezali kosala nécessité ya ko améliorer ba capacité opérationnelle ya ba service public pour na ko consolider présence ya l'état sur le plan économique ba différentes interventions bango ba soulignaki enclavement ya province ya Sankuru ezali kopesa insuffisance ya infrastructure et belé ya transport pe ya communication yango etikali vraiment ko ya makasi pour na développement local pe attractivité économique na province oyo na après-midi vice-premier ministre ministre économie nationale Daniel Mukoko Samba akoba kibongo ba visite na ye na terrain mingi na nzela ya infrastructure administrative et sociale économique ya ndenge na ndenge na ville ya Lusambo délégation oyo bakendaki pe lisusu na ba bureau ya office de voirie et drainage bakendaki na gouvernement provincial na hôpital général de référence pe na site oyo ezali bongo projet ya ba panneau solaire ya agence nationale ya électrification ya ba service énergétique na milieu rural pe périurbain Anser na Mokuse bakendaki na chantier ya château d'eau oyo ezali bongo na secteur ya développement rural mingi na route nationale numéro 42 pe na installation portuaire ya office national de transport Onatra na Mokuse descente oyo et permettre bongo pour na vice-premier ministre ministre économie nationale ayeba na ko établir ba lié ba infrastructure oyo ezwami bongo pe ko luka ko identifier ba priorité ya ndenge na ndenge pour na ko soutenir relance économique pe renforcement ya ba service public na ba parti mususu ya mboka. Mission Oyo et se clôturaki na séance d'échange et l'ongwa ba membre ya Fédération des entreprises du Congo FEC na Mokuse ba représentant ya société civile pe lisusu ba notabilité locale autour ya ba enjeu ya développement pe ba priorité économique ya Sanko. Na cadre ya enseignement ya ville province ya Kinshasa pouvoir oyo epesameli lieutenant général Kasongo Kabwik Jean-Pierre Kobanda service national nde mokolo ya dimanche 21 juin akitaki deja na babatiser awa na Kinshasa oyo bauti fraîchement kanyamaka sesebla na reportage ya Nathalie Kaila pe Nadine Asuna. Serve Air Congo en provenance ya Mbujimai et atterrissaki dimanche 21 juin na parking militaire ya aéroport international ya Njili. Avion efungwa makaka boye bino moko botala ezande ba passager oyo bakinwa baza kozela mibali ya makasi pe ya mayele oyo babengami na lombango pona mission monene epesameli bango ya kotia bopeto na ville province ya Kinshasa. Tenue bleue impeccable, bottes jaunes, casquette très propre. Na mokongo bamemi basaki oyo bakomi SN elingi koloba service national bilongi na bango très concentré pe déterminé na ba geste ya pamba pamba te mouvement na bango nyonso ezali maîtrisable bango banani ezande première vague ya babatisseur task force ya service national bakiti en ordre na mission semoko ya ko assainir ville province ya Kinshasa
Kinshasa. Opération moko ya makasi, mais bato ya Kasongo Kabwik baza très bien préparé, pe bayebi eloko nini ezosela bango. Formation yo pa tu na kanda ya mabe, tu na kanda buloda ya makasi. Si formation konjamboka bachibeto asengi ki ba biso babatisa to kobongisa vila Kinshasa ekomisalite pe tokoto sango sikasika pe tokozala na ekenge wa kotia pe afio sentere kozwa esi ex kuluna wana babanda kobenga tonga za na vila Kinshasa nazane grandi mona matete général azwingai na idée nanga na beke bake koboma ngai na ke place moko information na kanya makasisi sali professeur gestage toye apona assainissement. Babatiseur oyo bondi melangai ebele kati na bango basali 2 ans batika Kinshasa bakendaki formation misusu kutu ezande mbala na bango ya liboso banyata mabele ya Kinshasa bango tu baza ko afficher même discipline. Na utina mbujimai biso nyonso tokendaki tosali centre na biso esili lelo ndenge toye komi trouver na Kinshasa. Toye ko bebisa te bokanga bana na bino na matoi baza la prudent oya kobwaka biloko esengeli kobwaka te na nzela toza wana. Au total baza plus de 5000 bâtisseurs oyo bakopanza bango na ville province ya Kinshasa pona bopeto et bongo lieutenant général Jean-Pierre Kasongo Kabwik alobi notre souhait c'est d'aller plus vite et de manière efficace. Et surtout sensibiliser la population pour qu'elle-même reprenne aussi le travail d'assainissement. Babatisseur bamemi bango nansele et wapi bakozala momentanément regroupés avant début ya opération Tobandi Boyoki. Pena masolo mosusu bosengeli kosimba que commission ad hoc oyo etiamaki en place pona kotrancher ba conflit coutumier oyo etelemaka en premier na ba audience na yango weekend eleki na bokambami ya président na yango maître Pasi Mazoa na affaire ya groupe Mabu nyonso elekaki bongo na commune ya Maluku bona reportage ya Edi Imbani pe Bristol. Pas de repos, pas de temps pour la commission de consultative des règlements des conflits coutumiers. Oh, il y a ça qu'on combat avec un pacte d'idéologie et pas naïmoko, l'homme moderne, le pacificateur, maître Pasi Mazoa après mise en place la commission de Bango qui sent le bandagate bandede ndenge kaka balobaki moko la vendredi 19 juin oyo bakitaki na commune Maluku mingi na groupe Mabu wape pa balancaki officiellement série ya audience publique nyonso ebandaki bango na losambo elongo na bugumesa commune Maluku sima nango secrétariat technique esalaki identification à chaque candidat au total 17 candidats mokoka nde bazalaki en liste boye moko Boye moko président de la commission ad hoc, maître Pasi Mazoa, le pacificateur, à salaki présentation, ya ba membre nyonso baza ko composer commission oyo, oyo ba utaki na bisika ndenge na ndenge, loko na présidence, vice primature ya intérieur, secrétariat affaires coutumières, pe bongo na bongo de, ba bugumesa ba commune, et si ba conflit eza, ya Maluku, ya Nsele, ya Mongavula, pe ya Ngaliema, ba zalaki pe présenter, bondi belangai ke masolo nyonso, ezalaki kosalema na mobange na transparence akosangana te réseau esengo ya bakandidat oyo bazalaki kondongwana ndenge moko na bango alelisaki lokole tosepeli mingi na commission ya excellence Jacqueline Chabani ndenge asali commission ad hoc oyo omoni vraiment na kati ya commission vraiment oyo logique ezali mpona baconflit oyo commission oyo topesa yango confiance en tout cas na son excellence maître Pasi Mazoa oyaza président commission vraiment to remercier la façon à travailler biso ye moko le pacificateur bakisele l'homme moderne maître Pasi Mazoa a communiqué ki beboy ndenge na uti koloba ezali date ya le 19 juin 2026 ezalaki consacré na lancement officiel ya ba audience publique ya commission ad hoc consultative des règlements de conflits coutumiers oyo mwana mboka son excellence Jacqueline Chabani atiaki en place. Et pona mokolo ya lelo vendredi le 19 tobandaki na commune ya Maluku epai wapi to auditionné 17 candidats oyo baza ba protagoniste na groupement
Maluku. Commune ya Maluku ezali kaka commune pilote. Soki tosisi na Maluku tokokende pe na ba commune mususu. Bon date so bandi toyebi eza lelo le 19 ya kosukisa na ko préciser te, mais ce qui est important tondimi te ke tokoumena na bu awa parce que bandeko basambi malamu tout est clair tokoumena te, mais nakoki kopesa bino date exacte. Bosimba mpe webake ti commission ezosala bulo boye bolongola na bino kutu na makanisi ke baza na kandida moko boye na poche luvunu awa oyo akolonga nde alongi boyebake mercredi 24 juin prochain nde kozala prochaine étape ya masolo oyo toujours awa na Maluku yango maître Mpasi Mazoa na commission oyo baza kokumbela na commission oyo aza kokumbela basengi na bachef de groupement bachef coutumier bachef de village pe banotable ya Kinshasa mobimba bapesa bango confiance pe batia bango maboko na mosala oyo po désormais plus rien ne sera comme avant. L'éducation, Bosengeli Kosimba, que ba élève finaliste, ya humanité, ya complexe scolaire Mama Pemba, école, ya fondation Nerombungu, bazala ki bongo encouragé, et pas ya président général, ya laïque protestant, diacre Claude Mbumba, na culte, ya dimanche 21 juin, na Lembagar, en na commune, ya Kisenso, et pas Wapi, a Teyaki Bolala. Président général, Yabalaïk, il y a 18e communauté évangélique de l'Alliance au Congo, Claude Mbumba Mabika, à Kendaki dimanche 21 juin, na paroisse protestante Lembagar 1. Kuna na commune ya Kisenso, na invitation ba responsable ya paroisse protestante Oyo, ya district ecclésiastique Kin Central, ya 18e CRC, nyonso ezalaki pona kote ya sangomalamu na bokonzi na Nzambe, na culte d'action de grâce Oyo et kambamaki na coordonnateur ya district, révérend Jean Lelo Lelo, un cœur et reconnaissance ser Dieu, motema Oyo et tonde na reconnaissance ezali kosale la Nzambe, yango ezalaki thème Oyo ezalaki retenu et pa ya diacre Claude Mbumba Mabika a développé qui na prédication na ye a s'appuyaki na ba passage biblique tiré na livre ya Colossiens chapitre 3 verset 15 pe Josué chapitre 24 verset 15. Oyo ezongisaka matonde pa na Nzambe eza esengeli esalela Nzambe, c'est-à-dire moko ya lolenge ya kozongisa batonde pa na Nzambe ezali ya kosalela ye. Tondimi ete bana na Nzambe bayebi bongo ko bénéficier na ngolu wana Nzambe atie kati na biso po na lite ya mokolo ya lelo. Na qualité na ye ya président général ya balaïk ya 18e CAC diacre Claude Mbumba Mabika a profité ki pe na occasion pour na kosenga bandeko na ye mususu ba participer ebele na congrès ordinaire pe électif ya balaïk nyonso ya communauté oyo ezali prévu kobanda le 17 kino le 18 juillet na ville ya Boma na province ya Congo central. Ali kosenga na balaïk nyonso oyo ba participer na congrès ya balaïk baya na Boma le 18 juillet 2026 oyo toliko banda na mois juillet toliko banda tozali na congrès ordinaire électif poto pona bakambi ya kokol na tombeli na banso boyei bolam. Oui, culte uyo ezalaki pe occasion to opportunité po na basali na Nzambe baye bana kobondela po na élèves finalistes nyonso oyo bazali ko participer na examen d'état en tant que parent diacre Claude Mbumba a profité ki pe na occasion po na kobondela po na élèves nyonso finalistes ya complexe scolaire Mama Pemba école ya fondation Nerombungu oyo pe ba participa ki na premier culte ya français toujours na paroisse protestante oyo ya Lembagar 1 na commune ya Kisenso. Bilenge na biso bazali bana na biso bazali kobongama po na examen d'état ya lobby Bible lobby mayele pe bwanya tosenga yango epai na Nzambe yende mopesi kasi ezali pe ngonga oyo esengeli na bango kotia na misala oyo nyonso bango bayekolaki na kelasi ezali ngonga oyo bakufisa biso baboti soni te balakisa biso ete babandaki kokende na kelasi mpona kotanga. Développement ya église ezali pe moko ya ba mission oyo epesami na ministère ya laïka na suka ya culte diacre Claude Mbumba a profitaki po na kosala visite ya évolution ya ba chantier oyo eswami na kati ya paroisse ndenge misala ezali kotambola. Ambassadeur de la paix, l'homme champion diacre Claude Mbumba azangaki pete kosala visite ya réconfort epai ya pasteur David Biyoko oyo état de santé na ye ezali malamu te.
P. Diagre Claude Mbumba a profité qui pour nous souhaiter prompte guérison. PGL Claude Mbumba azalaki accompagné Bosimba na délégation moko ya Kafu Kafu composé na molonga ninaye Mama la Jean Poutou pe ya chargé à relations publiques ya comité communautaire ya balaïque Pepe Bokempo pe lisusu ya président provincial ya balaïque CAC ya ville ya Kinshasa Fabrice Bochila elongo na bato misusu. Avant baïba na kokabwana bango nyonso bayokanaki ba se retrouver dimanche ezali koya na paroisse ya Sélection et wapi président Claude Mbumba a co-présidé réunion ya suka avant akende na ville ya Boma pour na participer na congrès ya balaïque. Compagnie africaine d'aviation CA na Mukusi azonsi déjà ba volne ya Kinshasa Bunia Bolata. Bunya na katikati ya Ituri esali bambula ebele lelo CAA azalaki lisusu kokende kuna te kasi sikoyo tozongie Karibu kwetu. CAA azana sengo makasi ya koyebisela bino ke azongeli bavol na ye en destination ya Bunya bavol yango ekobanda kosalema na avion na ye ya Airbus A320. Karibu. Reprise ya vol CA1 na Kolwezi et zongi déjà à partir le 13 avril 2026. Bon réservé déjà ba place na bino. Ngambo ya religion Bosengeli Kosimba ke centre évangélique La Parole Éternelle La Borne Bandal na Bokambamia révérend pasteur Kalika Sinda bazali bongo koba na convention na bango monene dénommé joint la main de la compassion bolana. Joint la main de compassion arrive. Joint la main de compassion Ezoya. Joint la main de compassion está vindo. Hello somebody, GMC is coming. Joint la main de compassion ikona kuya. Gonge kokiye oyo freme zali tango ya bana na Nzambe. Centre évangélique La Parole Éternelle La Borne Bandalungwa na Bokambemi ya révérend pasteur Kalika Senda babengi sibino na milulu minene oyo babengi yango joint la main de compassion JMC en sigle bana na Nzambe. Joint la main de compassion ezali moment kitoko oyo bana na Nzambe basanganaka pona koyoka liloba na Nzambe kobondela pe kogumba melakolo. En tout cas, il y a 2026 oyo ezali nde somo po mama ya likambo nango ezali la saison de l'élargissement et pa iwapi basali na Nzambe ya nguya bako défilé pona kote ya liloba na bomoi tozali bongo na pasteur Bernard Fwamba ya Mirek Lubumbashi toza na docteur Daniel Kawata ya Omoneri PPISG toza na pasteur Joseph Bondo ya La Borne IPN toza na apôtre Roland Dalo ya Philadelphie pasteur Gislain Lukunku ya Belgique pe hot ya Milulu ye moko pasteur Kalika Senda bokanisi esili non JMC ekobanda mardi 7 juin kino mardi 23 juin kuna na temple ya La Parole Éternelle oyo ezwami na avenue Kisangani numéro 52 13 référence virage à Solongo na commune ya Bandalungwa et bongo mokolo ya mercredi 24 juin kino vendredi 26 juin mama nangaye bakozala na mobange na campagne d'évangélisation kuna na stade Vélodrome nyonso ekobanda kosalema na ngonga ya 16h30 botu nanga nini clôture ya JMC ekosalema na mobange na kiliti ya action de grâce mokolo ya dimanche 28 juin kuna na temple ya La Parole Éternelle na commune ya Bandalungwa boya ebele po ezalaka moment kitoko oyo kolo amimonisamaka soki oyaki kao okobima oke pokolo azalaka vraiment au rendez-vous ngai na kozala yope kozanga te tika na yebisa yo sekele la prière change les cours de l'histoire. Protivap ezali poto kitoko pona bana micro pe komela yango. Protivap encore et toujours. Oyo mama bituna tuna ayeba kateti lero apesa mwana ye bire. Ebe na santé kitoko boyi. Ole sakaye nini? Aliaka Protivap. Soka ba mama nyonso batimbe ya Protivap poto kitoko pona ba bébé pro.
mwana na ngai depuis abanda kolia ti akoli boye aliaka kaka protiva protéine vitamine énergie aza mayele na classe abelaka te alimbaka te bamama félicitations na bokoneli bana protiva facile à digérer et nourrissant eza na protéine vitamine et énergie bebe na yo kitoko nini oyesaka baya bayingaka ngo sante kitoko nzoto makasi matemi disa mama letisa mwana sukana mbimbi oyo sukana mbimbi Merci pour la confiance, pour ta fidélité au Bozaka Nango pour la journal Nabino. Je n'aime pas comme Souka, ceux qui bossent plus qui nango. Au pesa merci Igor Tinoazala qui bongo na sima caméra montage Simama qui est pas Fabrice Lundo Mipe Francis Kanza je n'appelle pas peuple Zaka supervisé par Naïmo ko héritier Mapindemi au tika maman peut-être que les ali koya au revoir. Bunya na katikati ya Ituri esali bambula ebele lelo CAA azalaki lisusu kokende kuna te kasi sikoyo tozongie Karibu kwetu. CAA aza na sengo makasi ya koyebisela bino ke azongeli bavoli na ye en destination ya Bunya bavoli yango ekobanda kosalema na avion na ye ya Airbus A320. Karibu. Reprise ya vol CA1 na Kolwezi et zongi déjà à partir le 13 avril 2026. Bon réserver déjà ba place na bino.